Mbote na balandignon sur la émission Canal des Sports avec votre humble serviteur Mike de la Foyora des Amba Papa na Samarange donc Anyande Okito. Car on est au message au Banabino, beau continuer toujours à s'abonner massivement dans la chaîne internationale Congo Canal 26 TV, la chaîne internationale. Babi émission na bino ya lelo to yambe bino la reine Shakira, maman le pango ya Congo to développer na yé évolution na yé ya catch ba discipline tout ça la collecte évolue na yé mais avant tout ça na osenga na yalo la mouché Nicolas Sinac sans oublier Naza ngai Naza misapatalo. Vous balancez sur nos images, tout le monde on est la reine Shakira en plein entraînement, n'enga zo toka, n'enga pas zo bomanzo tout, public bomona, tous les cas. Travaille côté yo, aucun autre kende. Travaille. Travail. Bobby. C'est bon. Comment me contenir? Faut maman. Faut maman. Good. Merci na yalo la mouché Nicolas Sinac sans oublier Naza misapatalo. Vraiment à toujours une émission na biso Canal des Sports dans des aladato selon na mamuna biso babitaga la reine Shakira. La reine bonjour. Bonjour. Koni Saoudi. Saoudi kitoko des Zamba. Famille Penza kitoko, famille za kimia. Nyonso famille za bien. En tout cas moi bolimbi na ba fan nanga. Naza kusukusu. Donc kusukusu so déranger moi makasi moi voix. Ezabeze moment ndé na forcer voix ka pona loba. Voix pendeza moi kitoko te mais na loba ka pona c'est pesa bino. Merci beaucoup donc de côté pour moi week-end ya moi coupon poussière donc la reine tout le monde seulement qui toujours mon en plein entraînement va dans ma ça la mais sauf que toujours mon présence il y a moi no bete la toloté la reine Jézabel. OK, la reine Jézabel ma princesse donc elle est vraiment moi d'entraînement moi tout passe pour nkolo pe nazo kuzwapenda makasi nazo coach na mikuwa et pour après vraiment ngai na kacha Congo oyo eza moi nanga princesse après vraiment la reine Shakira c'est la princesse pour na catch penda bakati je so ba kufa na bango to tikeka biso mbale donc on a l'effort azala techniquement azala penda bien donc tout ça l'entraînement sur ozo mona été mikolo yo yé pas dans la kati ya bakomba nga una boulaki ke lola nga na boula unda lo baké donc ande on nga vraiment comme Jézabel na nga ça niveau temple donc ba tu ça sima nga mami wata utanga te ba libolas mais ozongi suka na temple na yo kaka ta niveau mambo sala mami wata ya Kachez mami wata bon a chanter ngo yebsinga ke mami wata muka resistant na catch nga okonga na kokoyeba muki okoyebisanga ba libolase ba vimba na kati ba Miss Marti ba zina la guerrière donc wana ndenga na kokoyeba ba mama Fanny na yebi mama Fanny na yebi nani Chimeleta la blonde na kati ya est donc Chimeleta bela bambote na Chimeleta ba nga pesa na yebi mingi pour moni na kati faut na prise de définition o bato ba yebeli yo
la reine Shakira bayebi lié alongola kabor allié en plus la reine Shakira abeta kaso de chasser makasi moi nanga princesse so tuni bato bakoyebi swaza spécialiste ya ba bras volés ya ko beta 1 million bras volés na ringi abinisio muke bras volés ongo baluka boye bras volés bato batala bakombane bayebi. OK donc tu la reine to na ignorance ti donc to solo là ngamona viva bena ke ngamona vandi na viva bena ke la reine avandi wana mami wata bunda to ke so ignorance ti ton ya bunda te maîtresse oyebilisa na ngwe maman ndenge zalaka komba no jijango te na mona non te na mona muko na bumbu na bumbu komba nani ezaka babu te ezaka mami wata ezaka libolasi tant kombe silinga na mati na fronter libolasi azaka na mwana mwa mutu munene bo ezaka pour faire bobunda na yina bobunda na mami wata me yo bundaka te la bino masolo lukuta te ta na voite na kotomboka babetela bino masolo ya lukuta te to solo laka na koza la moyini ya mutu te lelo apprendre nga ke mami wata soki ya biso na Congo to na Fleuve du Congo mami wata Fleuve azali mami wata terrasse azali mami wata musupa bimana wesa za ba mami wata batemple pi baza bon tangu yebisika mami wata o apprendre nga ke za na quartier mami wata a chanter mami wata toleka. Hello la machine oui go mambo tomboka wa donc to ka malembe la reine oui que ça on peut tembo na kata fédération mami donc la reine Shakira qui est politesse des fois ba maîtresse des fois ba maître donc na habité sur la race ba connaître fédération so respectable on a habité donc yon mona muke allô muke allô donc na habité au juste ces années succès gatoni la reine Shakira abotam na famille chrétien famille o baby ko banga o baby diko manjuma papa yondo ebikisi papa na ngai pazanganga time ya nzambe nga zanganga ya bakoko biso toto abanganga papa na nga zanganga nzambe papa ya mbashak azanganga petit frère na nga koko ping pong ye pazanganga ya ba comédien koko ping pong bambo yo la mushini ba nganga la bino champion local maboko ya nzambe ye pazanganga ya ba journaliste na arc-en-ciel balakisi nga pe nzambe na biso ba journaliste. OK Dieu connaît petit frère mona suka ye pazanganga ya tumbanga ndisko poso na kinkolo so ngolia poso ya zanganga ba poso donc na koya kuna to yana lelo musheto ya bina donc to kombo na kata na mwenge penda ko na mwenge soki bia na mwengo bina oluka Dieu connaît yamba leki ya petit frère ya bastar donc au monaye donc ngana botam na kata famille chrétienne na zongi lisusu na za kempolité na edipe ko tout ça en plus na mtena mona voyu mobo ya mtetela ngana za mtetela 100% na batetela ba voyu penda bazalakati bana batetela na lengo che moyo donc dimite la kaso shobula voyu donc tam sosi ba ko adapter kikini mais na kati ya batetela voyu azalakati puis to za bien éduqué mwana mtetela o aza mal éduqué aza 50% o aza penda 100% mtetela aza mal éduqué te ngana aza mal éduqué te sauf que ba vérité nanga et toucha ka bato mususu et pesa bango ba problème nangai nde bango ba lukila nga ba problème ngaza na problème na mutu te sauf Congo mo baza na problème nanga po za na charge za mama lopango na bango mama lopango ya Congo donc na problème na mutu te à part ya edita msuna senga komba ki mamba na kamba nzamba bomba ya edi bambote belé mama miss bambote belé ngala senga bakachaka binene ya mboko Shakira s'il vous plaît maîtresse to yozoloba s'il vous plaît to yozo oui ya mamba sport mais to yozo tout en caméra to yozoloba ke usenga ya edi komba akenda kima na kamba tous en ont battu nan ni batu otala biso bayebi donc mwana na yaki mukolo papa wana yede ke kima yo Shakira nani bo faki bo tunaye ka tanga na sengi komba bongwa na ipwani fela ko melo wa kisa kinip na ba mai l'équipe na libo menga na kansa lo kwande na sanke komba pa ban sabato ifaki mukile bimaina maseke maki okima na église pourquoi ayebi ke Shakira za mystique moi message beaucoup mela et puis un message ko papa nanga wa boko lingai aza papa wa boko lingai na senga komba impolimate mais polima na cadre msala ba komba bese to te ya beste to ngato bunda
so abetaki nga papa so nga pe na beti na mwana nga boya nga pe teke malédiction za la personne te za musala wana toza na cadre ya sport wana zaki na cadre ya ki papa sengi mwana neti yo boko senga papa to bunda okosala ngo sunga na senga ki dingwe ko bapa zaki kache lelo ko ma frère Paul frère c'est na ko ke frère Paul to bunde comme manquement nazaki impolite bafani nanga bana poto na ela bino trop bato balinganga na linga bango ope babayanga na baya bango na sepela na bango te eloko elukela bato ebele problème ya lola donc toleka mo mokende ezalasalaka babi la reine oyebi ke bakomba mo ebundamaki na kawele si je me rappelle encore ezalaki na compte club cinquantenaire ya président Mbisa Mai oyo babenga lelo sénateur en vie ebela bambote akomba na pensaki plein de dégâts public ndenge yaki oyo na babetoli sur babeka ke la reine Shakira mama lopango ozala wana bato nyonso baozelaka la reine Shakira mais fin de compte batake ebandaka kombati maso komba la reine Shakira monana te bon public ndenge yaki baregrete fort comme na oyebisa mais sauf que oyo bazalaki na moko mo motonga bi aseraki mi libolasi aseraki mi ne mami wata bon absence no wana place on a c'est base de quoi OK la reine bon tout bazalaki ba maîtresse OK la reine Shakira mais moi na princesse azalaki te asazalaki ba moi kuna ba compter na liste ba maîtresse te na ebité yim to kontaka kaka azali maîtresse wa zo bunda sa l'espoir bato ba bundaka bien baninga ko tcha bango place ba fouter te tant moi on a fouter on dit que bato na ba bundaka bien au monde que puna ben sa bato ba bundaka bien ba ko effacer bananga oko benga te public ba mona ki ba fiche au club cinquantenaire isalaki bataki photo libolas na photo ya l'autre nani camarade libolas est-ce que ba mona mami wata Shakira photo Shakira isalaki te photo princesse isalaki nazalaki invité te nga naza cher lola na lola mshenu na bengali wala collègue na dans décembre na Lolendo pona nini naza charge naza na ceinture du Congo yelo la kokote la été tout tena na fiche wana s'il vous plaît tout tena fiche wana maîtresse Vimba ataki na kati te mais ayaki abundaki ba benga ngo koya na lokoso ba pese lotin nga pona ya il faut invitation na transport pour jamais ceinture ya du Congo et matali kola moto nge fona zo taxi express obi kana mikolo na mutukate donc fona zo taxi express na tie mutukalanga na nango komba kombesi na zongi na taxi express donc pona koya ko benga la reine Shakira soit baya na princesse eza trop cher yango balobaka ke moi so babala ke cher ezaka pasi po ba tie na ndako akoma mingi bato bakomza ka mingi ka ba shida pona nini aza cher makasi baso bazana bango délaissé bakozwa bango bakobunisa bango na mai na wapi omwe batango ngape nazalaka bongo nazalaka pe kombeza wapi fona ke lobunda mais lelo na comprendre valeur nanga naza mama lopango na bango donc tango entake mama lopango na kyoko patapata te soki na sala na kende komba moko boye na pamukela ngala kawele na bunda trop bala kawele na bakutala nga bayebinga bayebi ke la reine Shakira bayebinga ngaza mama lopango ya Congo kongo mobimba na bambujumai bakivu este kuna baozela la reine Shakira ke okunda na bachikapa naza na invitation champion Samso ya Mbujumai vice champion du Congo ya époque ba Mobutu ya époque ya papa na ngai Edingwe vice champion Samson azozela la reine Shakira il faut que ne kobunda na kananga bazozela ngai nyonso wana eza mpona fierté kaka ya Congo po eloko na simba eza trop cher eza kilo donc nga babenga nga lisusu botaba te donc okomona komba mobo na za te seke babengi nga te soki babengi nga na ata na kobunda te na koya na fandi lokola mama lopango na bango na félicité bano babimisika o babunda bien tu na tona mi balé oui babimisika bana babimisika yo yebite na catch speaking o ba olanda kuna bana mi balé babimisika nga tanga mika mwana nga princesse abimisika na mwana moko aza na club cinquantenaire ye pa bimisika comme nena on a maîtrisé bien te donc na ye na la princesse baza bano babimisika po ni na solo bana la princesse eza pourtant kombe ezala kana fanda kana ota mwana nga ndenge abunda na omona ke koyeba musala pe kozala lokola mama na ye pe kolanda o mama salaka aza mystique na ba bravole aza mystique na ba entraînement to mone na ba entraînement eza na ebite soki ba entraînement na boko yeti oza sukate boko ya ponga sa préparation makasi na zo sa ba préparation mikolo na ke bunda te o eza Congo bako ba kala reine Shakira ana eloko mobo liboso na ye babuki ata likoloka po kende te nga loko na yebi na nga bango na ozela sisa makambo na nga pona zongela ba na Congo toki c'est na la reine a fongoli club
bon tonto yeba bato baolanda basoka jemba moko ofonce club komba club yango eza nini de na kata club wana alola musheni oyo ezolekela bato mabiatisi buka sala obigi mama tuni ngai mais comment la reine Shakira obunda catch na kata club na ye aketa donc coach ya boxeur tu évite ce ça la mais pas nous de chez Bando ça. OK, na catch entraîneur ya Temple d'Action Royale c'est qu'il est le roi. Combat ya club. Na comté na yo baninga na entraîneur. Non non tango ba. C'est comme na club non. Club Temple d'Action Royale. Temple d'Action Royale. Showman. Wana club oyo eza na kati ya Moamba. Club Temple d'Action Royale qui est la reine Shakira. Donc nga vraiment na zawana. Eza club ya bakozi. Eza pona koduke masse et jeunesse na biso ya lopi. Na sala yango te pona adversaire to soutien. Nga na pas mamutu te batema na ba problème nanga. Batu bia ba problème nanga nga na pas mamutu te. Nga na za o na za selfie o ba sela documentaire na bi kemno pe bona ba documentaire mais batala yango te na monde entier. O yangi tala maka. O ayo batala yango wapi. On comprend bien. Basel on dit on a le cicatrice c'est Basel. OK. Oza la reine Shakira na bino. Oza la reine Shakira yeyo. Donc ata mutu amoni esika la reine Shakira zo bunda te ba na buta vala la hôtel nga TV na ndako na ye. Ndako tana ndaka batu sans audience. Au vandi bo na sepa na Shakira te. Mais hôtel apia ba la Shakira yo na Shakira. Ya ko tala Shakira ngo yeyo na komona ye. Yeyo. Donc na bato ba monanga na en face te dia ba monanga na ba documentaire pour documentaire na ngeza monde entier. Donc club nanga Temple d'Action Royale eza déjà na ba membre na kati ye moko ya Fodi Ngoma le coutumier premier membre o ata na kati ya club oyo o aza moko oyo azo pesa conseil financement makamutu o bana o ba ce botanga bakombo ba prêtre ba yibuba tout ça otanga bon nyati ya Fodi Ngoma ye ayiba na ye aza prêtre ça sans kobomba. Donc hier soka sepeli na yo aye sans frontières. Ça presque sans frontières. Na kotanga nyonso te na teka ya Fodi Ngoma po baka tamsu ba kanisa ki azaka ya bango moko azaka pia la reine Shakira. Wana tani ya Congo. Eza penza ya Congo mona kauka. Ye penza grandi né au kauka. Surtout que non malé parce qu'on a kata club il oni bine senga na minute ou ba walanda moi il ose senga boto de na tout tomber na na. OK na kata club le Temple d'Action Royale, toza na lit, toza na boxe, toza na catch. En même temps, il y a 3 disciplines à catch. Catch est un temps où il s'est la marque. Et puis, catch dans le pédale, tu vas dire entraînement dans le pédale, il y a force, il y a ma capacité pour nous faire une affiliation. Pour nous, la caca, ma membre, pour nous avoir battu de l'eau pour soutenir le club. Tant que il y a affilié en gros, tout ça la sortie officielle à club. Il faut comme sous et à part ça. Club Temple d'Action Royale. Dès que tu vas avoir bana na ngo monde baye dans la famille no carton au batindi pour na bango uchi poto ya bilamba ya olata. Donc na na pate bene maman Nathalie Merci Belé. Donc na cadeau o atinde na bana ya la reine Shakira ya club na ye. Naza na boxe naza na entraîneur nanga Mujinga John aza entraîneur ya Temple d'Action Royale. Naza na Yemoko Chaleur à moto entraîneur ya club d'Action Royale. Naza na coach Mabanga. Donc aza na kati ya Temple d'Action Royale. Wana contre ya boxe na. Na ke na lutte. Na lutte naza na Yemoko Chaleur à moto entraîneur ya lutte. Na ke na s'il vous plaît, pardon, tout me rendre phoné place. Yemoko Chaleur ya moto entraîneur ya boxe. Asa la boxe, asa la pelite. Asala full contact, asala jiu-jitsu. OK, asa multisport. Entraîneur Charles Showman azali entraîneur il y a 7 disciplines na poto. Donc ozala azana boxe azana nini eza penda problème te. Mais maître Chaleur asa entraîneur ya kachite. Quoi kacherte. Na kacha donc parce que nous couple ça merci ndé. Ba tu vas comprendre, faut pas comprendre ba différencier catch na litité. Exactement mo côté na catch ya catch. Tozali na ye moko directeur technique pe entraîneur o azo pesa la minute oyo qu'il est le roi. Azawana entraîneur qu'il est bambote belé musa kitoko soki baso ozo mona la reine Shakira azo bunda mikolo kitoko koleka ezali ye moko entraîneur qu'il est le roi o azo préparer nga pona ba makambo ezoya ya bien. Donc entraîneur nanga qu'il est le roi na yebi pourquoi vous avez image msusu beaucoup tenga préparer nga pesa nga entraînement. Donc c'est ça. On travaille net buena na préparation en casse. Donc on travaille na bateau ya bien au Congo. Congo kutu championnat du Congo pour na veloko na buka na lokolo. Na zoka na loboko. Et bon ba yoka kyoke de défendre championnat to buena ku sentir nini. Eza championnat intercontinental. Et bon soki
bayoki eza mpo basalanga nini bakokotelanga ata na ndako bayobetanga masasi toyebi yango te. Donc il y a vraiment l'émission qui nous concerne pour évoluer des alazala. N'a pas besoin là qui est malembe. Question sur pour nous c'est une image mobile na le monsieur na NASA donc nous aussi plein de technique na vraiment. Maman, mais quand on va cirer pilule sur la poto partout dans le monde partout ba ebio. Bana na biso ngaba. Pour multiplier force à kuluna te to ko diminuer force à kuluna na ngaba. OK, bon lui mais c'est pour la voix. Club Temple d'Action Royale Showman ezana no temple d'action royale et ça temple ya bana ya bakonzi mwana moko boye aye akomi boxeur ya temple d'action royale akomi déjà mwana ya mokonzi lobi akobunda na imika lobi okuna kobunda na marti lobi okuna kepoto ko défendre Congo akeno kobunda kuluna ngai la reine Shakira na lingaki ko kabola o nga na yebi na bana po ngai pe nazalaki mwana mukie nga bandi sport na 13 ans na âge mukie ba o balakisanga lelo nga pe na yebi yango na posa pe na lakisa batu o ba pesanga yango pe na pesa ke pa ya batu o comprendre donc bana oyo nga na kuti ngaba kulune ya makasi mena minute o kulune ya tena ngaba po mwana nyoso za na posa ayeba kubunda akoma lobi lokola la reine Shakira lobi pe akoma lokola ba champion o ba yeba ni na kati ya Congo ezate pona ko o former ba kuluna tout formé bakuluna pona lobby po yo yebi ngabo bachaki yango commune soki blanche soki rouge zone rouge mais lelo yo ngaba okoko ya na désert okomona mutatele misote assuré biso ato ya na désert na kati ya commune ya ngaba ba hôtel misote na mupanzi ya mupanzi okuna bakota feshi migol baza na zusa musala na mupanzi ya koto manzengele mopulu kanyoka matali kolo la Shakira ngamona za awa to simbi jeunesse na biso ya lobby po lelo ngaba na biso ezonga ngaba ya kala po ngaba yo yebeza kominya ba star ba ping pong ba uta na ngaba ba loko akanza ba uta na ngaba ba pompom miyake ba uta na ngaba ba donc ba na biso météo ngaba ba sans souci ba uta na ngaba hein tout ça ba artiste makasi na kati ngaba et puis to na batu oyo ya makasi na kati ngaba lo donc otoko ba champion local maboka nzambe mo na ngaba vous comprenez toza na nani na Christian qui dit là azobeta drum aza grand domaine na orchestre soki ya nini auta na ngaba sotali ba litère makasi o ba uta na na kati ngaba lokola ba Lumumba Omar mama na litère mwana ngaba chuke et chubele mwana la reine Shakira uta na ngaba donc ngaba eza na ba talent o eza na kati nango batu ba binde ko découvrir ngaba te yango mwana la reine Shakira etake mama lopango ya Congo pe na motema ya mawa o nga nazala nango na mona ki jeunesse ko ikotelingana te ozo sentir que bana bota mai bi roulote ozo apprendre mo kiem que so tali na ba image ndenge bozo balancer no tiem no image na la samona ndenge na ko beta roulo malembe mwana ko mo beta roulo malembe mwana bandi ko buna malembe imika komba malembe na ba stade mwana akomo se sentir comme star yebsanga star olinga simba lichette sara kolinga kanga mutaboto na téléphone botanga comme star ba okabele chombo tant mwana comme star ba okabele mbongo abunda komba azuma enveloppe mukia sombi bodi sombi elamba mais soki jeunesse na biso ebele na biso bana wa baby to ke na prison makalo mona plupart bana ngaba bazebele yango susi na biso ezali na bano batikali to encadrer bango lokola ba sportif ya lobby ko lobby ngaba ezona na réputation ya malamu pe na ensiré gouvernement auto wana ngo awa yemoko ministre na biso Chantini nani na ministre ya sport gouverneur Chantini Gobila atiana no miso azongisa na ngaba amona ke ngaba eza commune oyo ezali na ba dans bana o baza discipliné le koleka bana ngaba bazate na minute oyo oh mais vraiment nazo yebisa yo. Merci beaucoup vraiment abi to sokini malembe Christian kinanga engambe donc taka yo na kata Afrique c'est ça la ngaki tokos sans oublier trésor mayo na kata ya Paris quoi donc on singa vraiment na yalo la mouché di konda sina sans oublier Naza Misapiatalo. Donc, vous balancez une image, moi, en plein toujours entraînement. Pour bien, Nicolas, vous n'avez pas entraînement. Image en plein entraînement. Dans le temple royal, tout le monde a des bourses, ça, les salams. Tous les cas.
Gauche. Gauche. C'est bon. Merci na bonus bana balance bazo na tolanda image oyo sans oublier Ige Mabelo na rate Australie en Australie vraiment babio ne makamune za la vraiment Ige Mabelo na rate Australie donc et bien là mot na pas yalo la mouchaine code à sinar ndenge zalaka donc to songi vraiment na émission na biso maman lopango maman lopango c'est pour ça makambo on te vendre like maman lopango babila poteuse ya koinda donc poteuse ya koinda poteuse ya ko bouger poteuse ya ko ningana il paraît que star na bango aso ya poto star na bango aso ko bunda na poto star na bango balela dans la reine chaque maman lopango aso ya poto mais babina ye tout na yo poto bango ba yeba préparation ba organisation ya voyage izoleka ndenge ndo so se préparer ba voyage ya ndenge. Ok, yemoko na compte ya manager Pichu oyo azwaki likanisi ya kolongola la reine Shakira na Congo akende kobunda na Belgique na bunda na Bruxelles na bunda na deux pays wana ezaka pays moko na bunda na Belgique na Bruxelles ngana ebiti nga vana na potote na bunda na Belgique na bunda na Bruxelles le remonté. Europe, mais un pays différent, Belgique, France, Allemagne, Suisse. Non, qui n'est pas la Katia. Qu'est-ce que tu as fait en France? Kongo, Congo, non, qui est en Allemagne. Combien en Allemagne, combien en Bruxelles. Na Bruxelles, na Allemagne. Yango moni nazo se préparer penda pour na ba fan nanga nyonso o balinga kala reine Shakira. En tout cas physiquement nazo travailler. Tout ça là entraînement dur. Nasi na monsieur Koya, bokoya kuta entraîneur nanga ikile le roi pesanga d'entraînement. Nazo travailler physiquement. Parce que moralement ba fan la reine Shakira bo raisonner ngai donc petit soit na pia numéro nanga. Bo raisonner nga moralement pour mon moral est bientôt yeboza kine. Mon côté monsieur moka le bambo que c'est pour fakala. Le roi pena pour cela bon pour ba tourner nga pena le ko na bloc. Les amba lukai oye ba no pena zo préparer voyage ni ne zo zanga ni boui. Le zo zanga les aka moralement donc piakalisation aux na kati ya Congo pas moi. Système Kinshasa. Na système Kinshasa. Donc soy mutakani c'est qu'elle a Shakira na ngai na posa aya pesa ba victoire boyeboye. Obengi na numéro o na sana wato bengi pelo la mchuna to bengi moko maman Béatrice Boukassa na rozoka rappel na yo au soutenir nga physique moralement. Pour physiquement naza vraiment nazo préparer. Pour na Congo na ngai yo ka sonité. Naza sir o nazo promettre bino ba fanatique ya la reine Shakira awa na Congo. Na koya na 3 ceintures po naza sir fona beta mwana wana ya Angola Jurema Jurema champion d'Angola PC message voilà champion d'Angola Jurema oyo mama lopango ya Congo keba na ngai la tigresse lali na epongi ozoleka na bimission ozoloba pambala makambu oyo okoki koloba yango te na samte moyebike nazoloba ngo tika na loba soki kutu ba papa ya mboka oyo Congo abanga la reine Shakira ebongo yo puku ya tunnel nyama kofina jure makeba nanga la tigresse soka lali pongi alinga te ba déranger moni ndenge na drapeau nanga kikinga nelongi pona kanda na yo keba na ngai jurema na bande lisusu champion ya Bruxelles Valentina oh la reine Shakira nabi ko préparé par Koseka obunda bando banda kachina no bunda te o simba siko mukwa ya mboloko tamsozo kaniso ngo bunda nya tso bunda kuna o mukwa ya mboloko na koya na style congolaise o ko sentir style congolais ndenge zalaka nalanda ki émission na bino nalanda ba partage na bino na ndim nalanda ki nyonso oyo lobaka nalandaka mais oh la reine Shakira mama lopango ya Congo donc on a promettre bino championnat tozo kende ya intercontinental
soki na na ceinture te na aéroport bo ba manga mabanga c'est que na okita te elo la moucheni garder sur image pardon na promettre Congo la message mamba yo na lobi boye ba congolais na ba congolais so baza na kati ya Paris le 21 mai na Bruxelles et na Allemagne comme basali na bosani kombe zawana o balingaka la reine Shakira na bango boya ko accompagner ngai boya bomona kati style congolais pona nga tamola na style congolais na sama pika nazaka nango partout na sakité te na sakité e boso ba bendi saki bako benda pe sakité nga zaka nango partout na sama pika na tambola nango moye ko ezate na style congolais na nga na tambola nango ba fanatique la reine Shakira balinganga boya na le 21 mai na kati Allemagne nazana pona ko servir bino na laki bino soki na beti nyanga la kata wana ya ngolais obina na kata bangolais ba beta baba ya na biso fort na ka nga ngolais sur na jourema c'est grâce à Lali la tigresse à Lali mais yo ole kana bi mission oso finganga ole kana bi mission ole ba n'importe quoi yo ko beta ngai o mama lo pango ya Congo nakoki ko sa Congo o ya ngai soni ata mukolo moko te. On comprend des zamba. Oui, bien que Sony wana. Soki. Soki soki là tayo monter là na Congo bimba. Na ebike na ko bundela nde Congo ti. Voilà. Champion du Congo, a ko ne ko bunda en Europe intercontinental pona lokumu ya mboka na Congo. Eza lokola ndenge to mona ka équipe nationale de football et ko beta bal équipe nationale Léopard ya boxe kei. Siko Léopard ya RDC la reine Shakira pona minute au champion du Congo ya kanga moko pape dingwe mikolo azani na kamba ngamo nde na zawana na kangi titre wana na minute ngande na champion du Congo. Donc de défendre mboka na Congo libanda mboka na Allemagne. Donc nde na okende kuna na okende pona yo kisa Congo sonité yango na so senga na ba boss ba patron ba balingaka kati féminine pe balingaka ba quartier ya mboka Congo ba soutenir ngai financièrement moralement nazali un peu calme. Numéro na ngai plus 243 89 60 66 473 plus 243 89 60 66 473 na Facebook omona photo mo nazo bunda catch naza na stade des martyrs na koma Shakira et Yamba Shakira avec S ya CT eza Shakira et Yamba. Donc so coach wana okomela ngai po Facebook yebi atozana na megoza na megate ozana tanyo so kosuna na mutu nyonso. Donc na posa ya ba conseil na bino na posa ya ba soutien na bino physiquement moralement. Donc nyonso oyo ayebi kete na ngi pena mwa mwa so ko na sepena na pese technique boye na so boya to benga na numéro nanga oye otemo mwa sa na so sepena na posa bima pa paquet na coach ya ta na musculation obengi nga to ko solola na ko boya te po na ke no bundela yo congolais ozo ka lingala o nga na oloba po lingala na oloba na pasola pe lingala ya bakanja lingala pende ya balingala ya Congo. Donc ozana kana souci ya mboka no pe ya kati féminine. Donc naza na souci ya wana bosunganga physiquement moralement. Donc nous na nga wana pesi bokomela na Facebook, c'est ça. Préparation et les kanango moi bien malgré tout piakalisation ozana kati ya mboka na biso Congo yo ebika Congo ngwe kufa kala ba obongisa ngo mais ebonga kana nute. Surtout wana pomanga na beti pena c'était nango makasi na beti. Donc c'était ne pena makasi. Ya Teddy Ndongala ya Teddy Ndongala na kati ya poto. Donc mwana poto atango mwana kasavubu ya Teddy Ndongala famille Ndongala mobimba ya Teddy Ndongala. Donc bambote pinda bambote na kati ya poto na ebike annonce na PC comme le pays ye moko Eric Tola empereur Eric Tola. Donc na kati ya France. Donc mwana poto ya moko bien muta soutenir ka fondation ya tosha la reine Shakira ye moko ye wana Eric Tola to ba mbote belé na ebike message op et comme liyo. Donc comme liyo donc ba message comme liyo ya na ngai papi pour diema. Donc message comme le pays wana ya na nga penda ya na nga propre. Donc ba mbote comme liyo ya Minata ya Mami. Donc bino nyoso na ebike nazo ya wana nozana mino le 21 na kati ya Bruxelles. Donc nozala na pona ko bunda pe ko défendre titre na ngai ya championne du Congo. Donc merci à trop. Merci à trop vraiment appena singa na mama mapasa c'est Pelas Kendos. Donc wana Londres moi no yeyo sans oublier papa André Lomami na kati ya Londres. Donc moi no yeyo et ça c'est bon bosanga na pene belé donc boya pene bosoyer et ça venanga faire Fernando Kanta
Fernando Kanta na kata Panama. Fernando Kanta. Na la sabine toujours la de la reine yé o toi yé ba kete yé yo boya pene bene report le jour en haut. Boya ozoé ça moi c'est bon. La reine Shakira, question me outina technique. Merci à tout la machine. Confiance au public et puis sur le gouvernement Mobimba, bah tout a peu sur confiance, bah tiende yo muto à train, léopard, qui est bunda sur l'Europe. Bah sur confiance sur baby lobby, sur peu sur confiance sur tindo. Pour bah Europe total la bonne peine mingité, mais total la naming bah américain du jour au jour. Bah momia bah américaine wana. Avec été la reine chacun qui est bunda na bango, assurer biso no mom kipo et que simbe que yakaka, assurer so bien là. Kacher nuance au ba ben combo kacher. Apporter serment. Mune na chelibo na likolo, te porter serment. Serment to potaka. Oh bien benga ngota msusu wa cérémonie na kata ba cérémonie na biso soki ba kacher américain ba porta serment moko na ngai na sirebino bon batu bolo ba keshara chacun da munoko trop nga na boxe na bundina ba mindele to bundina ba na ba championnat d'Afrique to kutani ta msusu pe na ba problème msusu pe to beta ba bango ba kaope peut-être MCP na kacho banga na yo ah mama lopango oh mona motetela misu makasi te oh ndeko Lumumba Nega papa wemba na banga. Papa wemba. Yekuta kufi ava kufa sala boy. Oh, on ndeke luka te. On ndeka likolo. La tigresse, maman lopango moi ça 3 makiki. Bango ndefo ba banga ngata ngota lelongi nga ba mona misu misatu. Makiki misatu. Zolo misatu. Munoko misatu. Oh la tigresse na banga bitumba te. Wana kutu webisa yemoko technique lo na mcheni yebisa la tigresse de la République démocratique du Congo Mama Lopango moi ça 3 makiki katalé à la femme du Vagence na banga na bitumbate. Merci à toi mesdames messieurs, je ne de l'obité réponse est commis babi a tout na chiter l'émission na biso da radio to ticket moi pe maman kende sala sala tout me presse déjà à la fin a tout nous na chiter Mama Lopango question moi outé libanda ba ben na posé bon et ça là tout le monde na biso ngo atote oyoka awa oki ba botola ki champion la titre. Oui. Donc ezaki to yoka ki paraît ki mo lisanga mo basangana ki ya bébé pour la sanini akwendenge to yoka ki mais to luka tout ça ba recherche ba information parce que na ibité est-ce que Mama Lopango peut avant ça ki bandeko aye basi bandeko aye baton bandeko ayo basi donc na la reine Jezabel Mupanzi yaza mwana ratanda donc bandeko ya basi na mo neti Mami Wata namona Avimba Libolas namona na este kuna moni mama na so chimeleta mama Fani namona da base belé na ya mwasi na nini na Kisangani Mami Wata Kisangani seke bango ba donc seke kwa Kisangani da musika bo ba so bo so na Facebook chumba ubaza awa Vansi ba on les tenga na des personnes qui bundela mboka moi ndé ya moi puissance bataille ba peso moi puissance osona ba ngote ba Mami Wata no na moni bolinga komba mingi nga komba ngwe bangisa ngai pardon nga komba bongo pardon bangisa ngai nga susi na ngai za boyi mutu na kokutana na yepe apesa ngai mpe de mayele ko bunda ya lokwa ba kache sokola bazena la guerriers ana prise comment on est bangisa tena bi bakombo na mona otanga kombo wana mingi moninga mikolo na sa émission polémique ba bi mama saka polémique na bana te donc bana il faut pas polémiquer ngai ngalo ko polémiquer na bana yo te pesa nga question oya o monde bi question polémique ba répondre na saka polémique na bana te donc ba yeba musala ba bunda bien ba sala effort ba kuma pelo kwa ngai izala fier pour nanga na otala peke lelo na tiki na ko vantsa bango ndenge nini c'est que ko senga bango eloko ngam tuna beta bango bakiso bana ngoza mikemi so no senga bango nini e papa ngai mutu nga na ko kutana na ye na ebise bono bunda libanga mboka lokwa masala ngai Miss Marthe atato lubana te bambote belé Miss Marthe asa techniquement asa na ba prise ya catch pokunda na ki obunda na mindele na obunda na batu mwendu te tamsu mkongol mo africain na obunda ne angolaise pour angolaise ka toke de noir kuna tout obunda ba kuna ba mindele ba ninja bazali Valentine azali ba kombo mususu ba film mususu na ebité n'importe sozo comprendre donc la reine Shakira ndenga zaboye muto oya ko vandisa pona nini ezalo kwa zena la guerrier na ko yepsa zena prise no wana tombolaka otourner se muto wana na kosala ngondenge nini bon yepsa ngasko ba kombo yo tangi na otuna nini bala sanga luketo ko bina
to balakisa ngai yokubeya to yokubeya te to balakisa ngai nini posi nini kisi nini obalakisa ngai mpo lobi nalongola mwana nga princesse nayebe nakotuna princesse nakobeta bras volé bien ndenge nini po abetaka babras volé afiakulaka mpenza ye nalongolaki ye nalongoli princesse mpo nani mpo nayebi ke botravaille awapeso yango ntina ngai ezali ke bato bapianga baprise bakisi te ngai asa bakisi naleki bango nyonso na bakisi susi na ngai ezalaka nini bato oyo bayebi koleka ngai nde na affronte bango bato baza na batekniki oyo mosusu basalaka nga mpe nasala yango nanu te bango wana nde baza important bato balandaka ngai bangaka bakoma Shakira so baoyebisa nga nini bango baa na posa bakoma nga baa baposa babenga bango Shakira obunda na ring babengi yo Shakira moni okomi ngai asoyebi ke mwa soki azokati bakati esi na bino soki azobunda bato babenge Shakira basepelaka seka bamonaka yebi kati Shakira yo penza descenda Shakira oh kokala piana Shakira Shakira te omona bana basi oh babundaka soki babinga bango Shakira seke ayebi kati donc nga naza déjà elembo ya fi moko boye abundaka kitoko ok nabundaka bien donc ntango bango balingaka bazala lokola nga nakolinga nazala lokola bango te ngai fo nazala lokola bamama bashiki rose bishiki rose boss de boss aza na kapela aza na bar hotel wana babansia na biso bato soki nengana koma lokola bashiki rose bato nakotuna conseil epa bamama Rita malgré to akoma na ye prophète bamama Rita oyo bansien kati ezi ya basi bamama mwasa liboso na kati mama Rita Amazon mama Kaba que ton âme repose en paix mama Tete kasuku la vie vous comprendre bato wana ndenga na wiko kende koyiba maele na bango po baza bansien bango bayebi njungwa kindoki na se nango biso tokoyeba bango pe na se nango meta musu ndenge tokanisa tokomi te toyebi ke bato wana nde balekaki biso tolulaki bango tokoma lokwa bango siko ngana okende kovandisa bato balinga bakoma lokwa la reine Shakira ndenge nini bango bana posa bakoma nga oh mais yo kena badojo balititi Shakira ndenge babotami donc naokaka fier tant on a place mo boye bato basa oh Shakira omoni ndoi na yo oh donc nga pe ande na za boye na komona bandoi ebele o babengaka bango Shakira donc la sik na sa ramsa na nga bien et puis nazaka respect pour pesa moi no kombundo c'est que moi nazaka respect zaka bien donc nakoki kovandisa bango te wana bana nga nalinga bango mingi musala kitoko bo forcer na ebite na otuna bino bola sanga ko bina comme no moboye bien la reine Shakira abinaka bana poto ba mona luketu tant que ba kansi fanfare ko yego za fanfare te bon ka fanfare a molimo merci à trop vraiment awa donc ya live presque na suka fanfare la reine kazo kota na suka mama Lopango tokuzunga parce que moi les solo à réchaud ou te dire que me ba bien encore réchaud ya lola so éviter moi bien ceinture réchaud na fait information to question kamba réchaud siko réchaud o titre o zona Kinshasa na RDC Congo na biso Congo di Congo o genre o bima ngo kela ngo kuna pour yo de le problème comme ça mama Lopango et comme ça rancunière na kati ba milliard ba ndoloso ya basi o keno kuna to kotika ngo bon pour nazala la reine Shakira mama Lopango ya Congo mais ça ceinture et cause à la réchaute eza motema likundu nde salaka bango eza motema likundu motema likunya nde salaka bato babenga ceinture réchaud mais baya na ba manager na tsaki bango ceinture déjà ko manger baluka ba manager ba chambongo to punda na bango tangu nsuto mamba ko zongo ko koma réchaud nga na sala promotion ceinture oyo monde atié ba yebi ceinture à la reine Shakira baby que na kati congolais na fille moko boye Shakira moi ça toi makiki katale à la femme du Bajas à sa champion na bango nyonso ba fille ya Congo na champion na bango pour na beta bango oh na beta tenani message ezali oh mais na beta bango na comme ça aucun message moko nyonso yebisanga na za prête yo kité yebisanga na za prête mais nesi bango ke balobaka teke ceinture eza réchaudé eza ki mutema likundu nde bengisa bango ceinture nanga réchaud po mukono abeta bango bazu mukota msuto okuko munda to mukono ko bae nanga na kyo déposer ceinture pono ko kende pe komba boina ki bae na nuté il faut oluka ba beta yo po mamio s'il vous plaît c'est là s'il vous plaît atimla ko chiter lola tumla ko chiter na faire comprendre mamio atati tena yo kité bon lola merci à trop to comme c'est les messages des alarma Béatrice Buko sala au big mama ba pote ko ba Freddy Nguma ya le coutumier fait on a posa na bino ibo ka message oyo mamio atalobi boy
ma bonne chance na voyage tout ça là au Kende ils pour na honneur na bino nyonso basi mais pour na titre oyo ya di Congo yo avo bima ye azo défier yo avo que nous voyager faut etika na titre oyo c'est l'information qu'on a comme ici donc on qui songi te ala muda ke donc Gwense sa kumo tu akanga makozala adversaire a mutu mais mutu asepela na ete azala adversaire ne po nini akanga maka kozala adversaire na ngai eloko ngala ke eloko so bimisa ngai na ba ke passeport rouge na ngai liboso eza ceinture opona ke no bunda nde pona ceinture oyo ye fa bunda technique mingi bacha epe kandenge bachanga ka so style ya bunda nde bon na yebite yo mutu tala ba kombane bon non pia na mwanda bunda te dans la tomba te ke ya obunda na zawana na moni mais na yo kaka ke za na fimo ko boya za na cinquantenaire mais ko mona pe akomba na eboy bon na mona na ngai poto aka batu na mona mais ko mona pe aboy ke na mona zo bunda style boya zo bunda boya en tout cas na moni na mte donc bien encouragement mami wa ta ba mona o kaka mais peut-être que réponse na information de filles moi ye ba so oze na sima OK la reine Shakira yeyo na za prête pour na mutu nyonso o akukulu bakena na zo défier la reine Shakira ceinture en tout cas pour moi na za prête nazalaka na nga bomba na makasi na ndako te o ndenge za mutu musu ba betie na nzela o akimi mbanga ke ko ti temple ke ndozweke ko nga bongo te na temple peut être bo bunda na mutu ko manike princesse Jezabel no no mbwena sa bloka to bo e bloka ndo bino mi bale kaka te Jezabel aza mwana nga mais ko te la bitumbana te tant ba mata jokate tant to mata na ringi kachezi nyonso to kacher nyonso Congo oyo nakala babando benga bango ba bato ba mema ba goder bando benga bo banani oyo kazana goder na ye goder wana za mutu asimba ka nyonso to makambu oyo mutakenda na okumba menga suna ke kobunda eki babiloko nanga mutasimbi yango Jezabel pourquoi pas na benga Jezabel yelanga bo Jezabel invoquer bo sala bozon sabo po bango tango bakokende pe komba bakozala pe na bato bosimbisa jamais na koya na temple bomba babikeko na tandi bango wana te tam susu présence na yo bonabi bon yo nde nazwa confio yo nde kozala na ba makambo nanga na matita msuna numéro moko so esimbite na ya na uzwa numéro mibale na kita na zwi numéro misato na kita na zwi numéro mine ti e usala ke la reine Shakira gagné Jezabel a mwana ngai ba mo bayebi inga be bana baninga ko lo na mwana te ngalinga ka mwana ngai mwana nga na sena maboko na nga oyo bon avant de nous na suka na osinga na Jezabel pe na nebi na mama lingela ka yo pe saka confiance pe lingera nengwana donc on a fait acheter miso bona tikelo pe na yo moko nde opotana ba fani na yo ba message nyonso ko misela bango ti osili ça vraiment yalo la musheni koda sinake ba vraiment merci na yo na ndeko na yo naza donc mayunga et ça nga plaisir à trop donc tout connaît toujours à Bomoko. Oh, tout basé temps dans l'émission Oyo, la reine Shakira yeyo donc beau s'abonner toujours massivement à la chaîne Congo Canal 26 TV, la chaîne internationale. De Yama Béatrice Boukastala Big Mama la patronne plus élevée, très élevée. Donc ça y est ma trop. Ah vraiment tous les fans, il y a la reine Shakira Mama Lopango. Donc le goût de vivre Wabi Miguel na rata Panama. Babi et de la part de Yalo la mouchine Koda Sinar qui Babi donc jamais te betanzadi. Tout ce que nous tout faut en aéroport le jour en haut la reine Yoyo. Bon ça information yemoko et Koda Sinar qui notre ta charge pas le ya Willy mouchine Koda Sinar. Et ça moi c'est bon sauf que y a ma petite na yo na rata aéroport ou une délégation na yo tout et ça c'est bon. Ouais. Donc yesoka yesoka ye oh toi la naka yo pesa monga mamunyoso frete nyonso na ba soulier mo ka bien fona mimelo ba na ngwe pa nanga na oyela yo la reine poita bango pe information c'est ndenge OK information la reine Shakira ezabo les jours là na tike ko za les 15 les 16 c'est dans un aéroport na bino kuna dans ko longwa ba les 15 po vient nanga itoto vani donc na patu oyo bakoyina koyamba la reine Shakira surtout bafani na nga namona bobenga nga botindela nga bao nyonso bakabela nga bao babenga nga ko encourager nga ye moko dollar bambongo nayebi ke na oya kuna nayebi ke foboya boyambi petit na bino petite terre leki na bino obolela fort ou asaka fierté toujours ya mboka na ngai Congo donc nayebi ke tous les Congolais ont décidé
Congolais bakozala décité bokomona ndenge nini mundela kokoma rouge ndenge mundela kobetama bokanisa te na okota kama mo bruticité na beti nanu techniquement na yekoli nanu bamangi na bango tokoka ke bampe bazana bamangi rouge bamangi blanc et tongana yeba nanu yango batasma na bango wana. Après tout ça liste de Congolais na sûr que baobanga nde bazabe baosambela fort na ratata voyage mais beba ke bana problème. Pourquoi Tinel Jurema keba na ngai? Pourquoi Tinel Jurema keba oyo la tigresse alali na epongi yo soya ko tutanga ozwa ko ningsanga keba na nga bafana nga na posa lo ba mingi te na kebisi kaka champion d'Angola Jurema keba na nga. Merci à trop. Alors, moi, tu connais na suka. Ya mami Okito, na rata Belgique. Babi la reine Shakira et ça c'est bon. Le joueur Monsieur Bossarane belé, hein. Mère na Chacha Charlotte la japonaise qui na mère Malou et Tikala yo na rata Paris wana na Europe wana. So te na ba yo jino pino c'est la petite na yo mwana na yo. Le bossé aéroport à monsieur à la vingtaine et ça c'est bon na ba yo wana et ça c'est bon. Donc la reine, est-ce que le Masuki Zali pour la mission? Le Masuki a pédé à la raté pour n'embrouiller sous Gozwanga, on a entraînement d'ennemi, on s'est préparé pour l'émission le long de Tongi aussi ça. Na pesi mote na mwana nanga Brenda, na pesi mwana nanga Ezekiel Mbote, na pesi die levé Mbote wana baba liter nanga. OK, na songe pa na maman na bango moko la princesse Isabelle. Princesse Brenda, donc Bambote Belé Bisika Zali, na pesi Yemoko, la fille à maman, la phénomène de Dieu, bébé chéri à maman à Bango, Bambote Belé, na pesi Toussaint Ekili et Fouto, donc Ndoi à maman à Bango, moi à mobile Mendoya maman à Bango, elle est boga Moko Boye, donc na pesi Bambote Belé, na zongisi les sous pena na sima Nathalie Yemoko chaleur à moto Bambote Belé, soki Nathalie sous liboso famille et yamba, famille Onyangunga Mobimba, famille Onyangunga. Donc ma famille ba maman nanga Bambote Belé famille eyamba famille ba papa nangai Bambote Belé ana tetela tia mutetela nyoso za na poto na oya ya ka pena bolaksa ke biso to vivaka na tribalisme po biso to ba tetela to vivana na tribalisme mutetela nyoso ande kuna yo donc André lo mami wala papa ona mutetela André papa André lo mami dimileko ona kaki Pascal Lomita Pascal on a kaki lo mami donc Pascal Lomita dimleko on a kaki maman Marthe wada ki Pascal Lomita donc a pas André lo mami moyo ifula le konjaye ñu pombaka mbijami yemaya to conseiller wa ngande wa donc ko fortifier nga quoi donc ñu pombaka mbija donc wa moyefula le konjaye le ñu leko ñu pombaka njala la mi quelle est dimi santé quelle est la famille ne ko la to milane kana lambo tuta wa mindele kingo ko lambo tuta ngole kingo ko lambo kalula lo Kinshasa la okodi kikina di pombaka njala to kange sato donc kangola yo ya la ne ka intercontinental ayo ya la to logico soki siko na zongi nazu ba ceinture oyo ba di Congo na kabeli ona pesa ngo princesse ona zo na ngola na kabeli ngo atali bola sipoli bola simkola zo bunda abunda makasi na pesa libola simoko ona zo na ngola ona pesa ngo princesse ngamo na otika na intercontinental parce que ça les jalousie c'est qui motama be donc intinal boy ko maka polémique na lingi ko mbona siki na place wana donc vena nga Fernando Kanta babi yo pena minute na do Abakta awa honorable Blaise Bolide Tongo venga iba do Blaise Bolide nga iba de bi le faire honorable Bolide Kinda on va aller le c'est pas bonne chance donc et ça moi c'est bon la réaction OK plus 243 89 60 66 473 plus 243 89 60 66
473 wana ozwi ngai moko la reine Shakira mama na bango nyonso donc mama lopango ya Congo mwasa 3 makiki katale à la femme du Vagence donc soki obengi numéro wana okozwanga moko direct pona ba soulagement na bino nyonso bozana posa ko soutenir ngai etake sportif ya mboka na bino et puis naza léopard ya mboka na bino congolais ya mboka na bino donc bana kini nyonso ba kinoise nyonso ba congolais nyonso na ba bazana ba province baza ba wapi mais bo ko encourager toujours ngai nazana nazoke ko bunda komba ya makasi pona bino pona ko sepelisa mboka na ngai en tout cas vraiment souci ya trop esengo mingi ngala reine Shakira nazana yango pona ebiete ba o balinganga o yanga ba o yanga bayanga bosala mais bayanga te bosala te bope balinganga te bosala te ye moko ya edindongala ya edi ndongala donc na oya donc faut ala na pono ya manga Eric Kaya ya papi Eric Kaya donc ya papi Kaya donc ye moko koda suka oto bosana te ya weli mushenu ya koda mboka donc ye penda ninga zawana taka na fanda buna mone na TV bien babilamba kanda donc ye penda donc petit frère papa Wemba mbamba bilamba ne sale pe bien ouais tango ye sale pe bien biso pe koto na semane pe to so mama e pakola mia taka batikeli ngai micro ba bina sakana na yango na bosani te ya ifo de Londres ya nanga mbali na boko kala na kanisa ko enemi na lobisi opo na ye fo ya mbanga pendant na kita na kin prêtre il y a danger na muna ka ninge sabatu mso mtema pasi na ebike ba balinganga te et puis bango kana me balinganga et puis bango sengo donc soko ye bolinganga te ngala ina yo koleka kutu biloko yo tingaka te na ina yo fa na linga te yo kutotala nga pe na regretter ozu penda ba crédit na yo ba mega na yo otalitali ngati na suka olinga no ngati na baya yo me balinga nga ba biso nga na lela bino fa ba shera poto ba la sola malasi na lela bino